Bon, celle qui m'a passé fort pour un colon à 400 mabélé. Comprendre Azama Miaka des gars chefs coutumiers viennent à Bissau fait beaucoup dans tous les lèvres forts. Père n'a pas de droit de perdre mon la père na biso na kimia eza teke mama tanga ozo to le kabiso na sima ba pesa biso ma espace to ba ole la papa na biso donc la papa il va Michael Jackson ouais si plus même normalement ils on est congolais to lingi to le la exagéré même que Michael Jackson. Papa Wemba c'est un colon, Papa Wemba c'est un grand asali musique, pas seulement Molokai mais Papa Wemba asali tout ce qui est musique à monde. Le monde, l'Afrique mobimba tout ça enrôlé la Papa Wemba. Gouvernement avec chef de l'État, bah mais quand un peu coupé ça espace moko boyeke, mutunyoso, y a bien exagéré. J'ai dit bien exagéré. Tout ça ngelo komoko mukonzi ya ville ya Kinshasa pour la matière à sécurité. Ameka un peu cause à la large. Ameka un peu cause à la large parce que Papa Wemba c'est pas un n'importe qui. Papa Wemba c'est un monsieur respecté. Papa Wemba c'est un monsieur au football de niveau moko boye j'ai dit bien exagéré. Je pèse bien mes mots, exagéré. Stade de martyrs c'est mien. Mais problème est à niveau de sécurité. Mais c'est Kanyama, le général y a ville à Kinshasa. Azwa matanga oyo na niveau ya ba Marie Missa Mouté. Matanga oyo azwa na niveau moko boyeke mutu nyonso. Je pèse bien mes mots. Kanyama azwa matanga oyo na niveau moko boyeke mwana nyonso ya Congo azala na aller vide ya komona matanga ya Papa Wemba.